Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Tala me kosimba te, tala me kosimba te. Mbote na bino bato nyonso oyo pena baza liboso ya ba ecran na bino, liboso ya ba telephone na bino, liboso ya ba ordinateur na bino, napesi bino ba mbote ebele ebele. Eh, eza ngai vraiment l'artiste assez des artistes Billy Mbiye, je m'en fous. Eh, napesi bino ba mbote ebele bisika bozali. Napesi mbote vraiment na mon boss eh, papa Edino, papa Edino vraiment eh, le king de la presse. Papa Edino le king de la presse ba mbote ebele bisika ozali papa. Napesi mbote na nga na balandi nyonso ya Edino Bilengi TV panza sango ya Congo eh Edino Bilengi TV panza sango ya Congo vraiment ba mbote ebele ebele pena bisika bozali. Na profiter lisusu napesa nano ba mbote na nga ebele avec beaucoup du respect avec beaucoup du respect Eh, ba mbote na ngai epa ye moko Deborah Munandi mama ministre suka na mwana mwasi aleki mokuwa magoso na gu mwasi aleki chiffon na pete mama na Ostrini mama na Zaomi mama na Ryan mama na April respect Bisika ozali, napesi susu ba mbote na nga ebele epa mama Tita Luketa ma mama cherie ba mbote ebele bisika ozali, napesi mbote ebele na mère Santa la baronne eh, mère Santa la baronne la fondatrice ya MDCC, MDCC mobimba vraiment ba mbote ebele bisika bozali. Bandeko balandi, naza na kanda moko ya kosakana te nga nana méchant kanda na ngai eza ya nini ah basi ya poto non nazo na, avant nabanda nanu naza na question moko ya kotuna na basi ya poto na poto mibali bazalaka te basi ya poto na poto mibali bazalaka te omoni nga le jour kaka oyo okosalaka rere ata ya moke ya koyo okomela nga o oh, bili ozomona je t'aime eh ozwa mama na problème na nga mpo ndenge naza boye nazala na mwasi na poto te soki naa na mwasi na poto nde nazoloba boye leka yebisa bato ke bili azala mobali na nga azalaka te maintenant bino bovandi na bino na poto bolingaka toujours kosisa bavaleur na biso nous des artistes bosala bovandaka bozalaka na posa nazotuna nanu question moko avant nakota na mama na likambo soki obebisi réputation na nga tu vas gagner quoi soki obebisi ba relation na nga oyo ekabelaka nga mwa 100 dollar mwa 50 dollar toi tu vas gagner quoi likambo ya monene na ye nango awa na ye na bakanda ya bato oyo batelemi na likambo oyo ebimi na se awa artiste kiondo aza master na nga aza collègue na nga ya boulot master na nga ya kati toyebana na ye na mosala oyo mosala oyo nalobaka chaque fois art dramatique c'est ma famille c'est mon job sikoyo eloko esala nga mpasi eza nini nazobanda na na moto ya liboso eza ya gabi gabriel yaya oyebike oyebike elekeli nga elekeli nga yo okoki kozwa charge oyo te kiodo aza leki na yo ozala na problème na ye oza na problème soki ozala na problème okoyebisa no nga kiodo asakana na nga amanga nga respect soki ke asala bongo pourquoi obenga ye te okangela ye parce que aza leki c'est comme si ndenge ozalaka na nga si un problème okobenga nga mbi eyaka mais comment yo okoki kosala émission ya buzoba osala émission ya bozoba pourquoi parce que bapublie ndeko na yo yebisanga oh, tala tozokenda bino malem malem bavideo ya bato nyonso eza sikoyo le jour video ya moko na bino ekobima okobatama na chambre to okobatama wapi parce que bino nyonso bosala bavideo na mibali ya poto na basi ya poto pourquoi parce que kopublie ezalaka te yake bapublie mutu bapublie mutu boye ezalaka te yango babanda osala bavideo na bino wana na babolingo na bino sikoyo ndeko likambo ekweli ye ya pasi ekweli ye kutu ya, ya, ya ndenge ya soki nini video bozomona eza video ya, ya 2017 2018 eza lelo te Na solo na ye azoyebisa nga ke mbiye video wana eza 2017 2018. Basala basala video na, na, na bolingo na bango na mwasi na auti poto. Ah. Abenga debo boye, oh eh, telefone ebongaki. Sikoyo nazotuna mabe nini oyo ndeko na bino asali mpo babanda kosalela ye ba émission? Naza contre ya mutu tout asali kiodo émission, naza contre mpe mutu wana akokoma ennemi na nga, tokotikala koyokana na ye te parce que bo mitema mabe, bopena mitema mabe ya makasi. Bino seke bozobandaka soki problème ebimi epa moninga fo boseka, fo botyola. Ekozala te mutu moko boye aye pe no alobi ah, likambo yango esali eh, topesa te. Bozoyebi neti neti eh, Tendresse Dibinga, Tendresse Dibinga aleki azoloba bolamu, azoloba ke aza ndeko na nga eh, mutu asala boye te, mais ozotia ba video na ye ozoseka ye, ozotyola te, otyola ye, otyola ye. Tala, tokende na bino malembe malembe, tozokende kobandaka bomoni kaka kobandaka na, na 2020 te, tozonga nanu kaka parce que makambo ya Papi Mboma na passer wana ezalaka ba 2017 2018 2019. Tokende na ba makambo ya ba Aida, toye 2020 ndenge toza boye, makambo ya ba Kyodo ezoya. Omoni nde tobanda na 2021 awa. Ah, botika, botika ba video na bino ekoya. Sikoyo na kotala ntango ba video, ba video na bino ekoya, bokobatama to bokosala nini? Soki moto asaleli bino sikoyo video, moto asaleli bino émission, bokondane moto wana ava olongola nano mwa nzete ya moke eza na liso ya moninga, yo olongola nano kabakata ya nzete eza na kati ya liso na yo. Oyoki? Bozangisi mwana kimia, bozangisi kimia. Est-ce que ye, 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 pene, ye moto asali yango, apublie yango? Eza bo soki omoni ma video tolobaka ba publier ye, eza video ba, ba, ba filmer mutu, mutu ayebi te, neti ba video ya, ya évêque Mukuna. Ozomona mutu ayebi te ke bazo filmer ye, mais oyo bango moko batie camera, batie telefone na bango ya iPhone, ba filmer video na iPhone 5, batie video na telefone na bango, basala makambo na bango, basali film na bango, esili esili. Sikoyo ya bino nini? Oh, nga nako, nako filmer, nako filmer na mwasi na nga, na filmer, na filmer, na filmer, na bwaki na nga na internet. Ya yo nini? Problème nayo ekozala wapi? Oh, navandaka boye, mwana ma azoyebisa nga, abi omoni makambo ba conseil ozopesa nga, parce que nayebisi ameka koleka asala émission te. Namoni mwasi na aleki akesala émission. Nani atindaki okesala émission? Ozo répondre na nani? On répond les imbéciles par le silence. Botika biso ba camarades ya Kyoto tolobela bango. Botika bovanda. Bokeloba bokesala ba émission pourquoi? Lite ya kanda. Lite ya kanda yo ojembelaka na, na, na ba base po obima. Ojembelaka na ba base po olobaka. Est-ce que okosala émission ya bongo? Obanda kosala ba geste, ba geste, eh, madebo, madebo, madebo putain. Osala yango na, na émission na yo. Okosala yango. Soki ezalaki yo. Yo, yo, yo nde ozalaka, ozalaka mosantu. Yo ozalaka mosantu. Ah, te, lite ya kanda na koloka Clarisse. Clarisse azala ba audio na yo. Na koloka Clarisse. Omoni bino, bino pe photo tobimise bino na mpoasa. Kane na lobi bona koloka Clarisse. Apianga ba, ba, ba audio wana. Ba voice nyonso otinda, oyo aza saint aza te. Bino nyonso ba ndenge moko. Alors botika kolata likambo moninga, moninga likambo ebimi, botika kolata likambo moninga na, na, na kobebisa toujours ya, hein, kobebisa motema ya moninga. C'est pas bien. C'est pas bien. Likambo esi ebimi ebimi. Tokozongisa yango te. Tokozongisa yango te. Moto asuka awa na makambo ya publication ezalaki Aida. Aida asala mosala te, asa ake ba voyage te. Ekomami awa. Nayebisa ye ti. Nayese buzo bosali eza makambo okesala ba émission, okosala ba émission bando répondre bato te. Pourquoi osala émission ya nini? Est-ce que yo ba ndenge ezala na ba misaki elongi na yo? Bazo elongi na yo batie. Eza wapi? O te ozomona, ozomona makambo yango na oloba. Bato misatu natangi oyo nasepeli na bino te. Bino nde bokosala yango te, bino te. Botika bato mosusu baluka babese na bango na ba internet, ba, ba, ba journaliste bazoya lelo, ba chroniqueur, ba chroniqueuse bazoya lelo lelo oyo basalaka ba, ba, balobaka ba makambo yango, bato bayebi kiodo te, bato ba, ba, ba participa ba, ba joua na ye ata tableau moko te. Bato bayebi ye te. Baloba ba bêtises wana. Mais ce n'est pas bino bato boyebi mwana mobali bolobela. Boyebi ye très bien. Après bokende bosala émission, sikoyo lobi bosekisi ye to bosani. Boyebisa nga nanu. Mokolo mosusu tokutani kaka ndenge tokutanaka ata ba matanga ata ba feti tokutani, bokosekisa ye to bopesa ye mbote? Ya normal te, ya normal te, eza mabe makasi. Ya makasi. Il est beau hein, bomona ye. Bozomona il est beau hein. Na bino bato boloba wana so tobanda kotya bafoto na bino. Na allez, cameraman na nga. Sala boye. Otyela nga foto ya Kiodo. Otyela nga foto ya Tendresse. Otye foto na ye, otye foto ya Liteya ya Kanda. Otye foto na ye, otyela nga foto ya Gabriel. Totyaka ba tyela nga bafoto wana. Elekaka. Oyo otie otali bato ba comparer bino. Ba comparer bino. Ba mitema mabe eh. Mitema mabe makasi. C'est pas de sens. Pourquoi? Pona nini? Sikoyo na moment toloba oyo, na moment toloba oyo. Madebo ye wana kuna azosenga ba pardon, azoloba balongola kaka ba makambo ya keo, bazokanga nanu bango pona ba jour moko boye, azoya kin. Aluka jo na ye, a s'excuser parce que ye mutu asali yango te, aleka na media abanda koyebisa batu. Boya koyamba ye? Bokolo yaka tosala no émission? Obe bokoloba nini? Botika omoni ata Bible, Bible elobi eh. To tolela na bao bazolela, toseka na bao baoseka. Ozo comprendre? Mais botika ba bêtises oyo ya mutu aza na pasi bino boye lisusu bozobakisa ye pasi likolo ya pasi. Bandeko na ye, bino bandeko na nga bokosunga nga na ba conseil, bino bandeko na nga bokopesa nga courage na likambo ekomeli nga. Kaka bino bandeko na nga bosimbi lisusu bambeli bozocuba nga na mokongo. Bocuba nga bambeli na mokongo pourquoi? Je pas aimé. J'ai pas aimé. Soki bo nayebi ke botala nga, bozwa ba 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 émission na bino bosalaki bolongola yango na internet. Bolongola ba émission na bino wana. Bino bokosala kio d'émission te ata moke. Bo, actualité ezalaka chaque jour, bozala na ba actualité chaque jour. Actualité ya ya ya, ya kio de epesa bino epe esali nini? Okotisi combien de vie? Ozwi combien tango osalaki émission? Baye bayambi yo, bapesaki yo combien? Yebisa nga nanu, liteya kanda bayambi yo na émission. Parce que Tendresse ye moko asala émission, to totya nanu Tendresse pembeni. Liteya kanda bayambi yo na émission. Bafuti yo combien? Po oloba mabe ya moninga. Ah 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 les artistes les artistes eh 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 eh. Esali pasi hein. Esali pasi makasi ba bêtises bosali. Pasi yango bomoni boke awa botali eh, passer de la foi botiele poison. Tango ozotya poison mpo moto wana akufa, yo ko remplacer place na ye. Ba mitema mabe na bino oyo esila mokolo nini? Boke bolandi maswaku mbasu ya liboso, bolandi mbasu ya mibale mpo na nini? Toyebi bino, toyebi bino, toyebi bino. Navanda na DiCaprio natunaki ye makambo nyonso, toyebi bino. Premier mbasu, deuxième mbasu, mpo na nini? Bino bokanisi ke soki soki peut-être akufi yo oko remplacer na place na ye? Yebisanga, oko remplacer te? Oko travailler ka lolenge na yo, ata oye na ba jeu na ye, mais okozala mutu mosusu. Okozala maswaku te? Nyonso wana nini? Kaka ba artiste, kaka ba artiste. Tolinga to perdre vie de loin. Réunion salamaki kuna na na nini na terrain Kanka. Ba mususu bolobaki video aza na sida boyebi. Na kati ya réunion te, eloko wana eza sida, eza poison te. Tolandela boye, bato babwaki poison, toyebi bino te. Pourquoi ka ba artiste mitema mabe? Pourquoi? Pourquoi? Ah, tozo comprendre bino malembe malembe. Malembe malembe to comprendre bino. Tokoyeba façon nini ya kovivre na bino. Nde omonaka moto atournaka ya abengisaka nga te. Ye ba film na abengisaka bato te. Babengisa ndenge nini? Oza motu mabe. Bato bazobanga bakobengisa na film oye na poison. Yo oza Kamere. Tamona na ba poison na ba manzaka. Soki okomi obeti ka boye pan ezwi motu. Babengisa ndenge nini? Na likambo moninga aza na pasi. Moninga aza na pasi, aza na famille, aza na bana. Makambo ya bongo bato batali yango. Bino sikoyo bosala yango émission bobanda otyola. Moto botyola wana sikoyo lobi tokokutana. Ah! Masa na nga, nga nayebi biso eloko moko. Eza mokili balobaka kaka l'erreur est humaine. Erreur esi esalemi. Ekomi. Tokozongisa yango nsima te. Ata mokolo moko te tokozongisa, tolongoli yango na mitu ya bato, na batelefone na bato, na YouTube, tokolongola yango te. Eza déjà. Alors, prends ton lit et marche. Moto akoyepa na yo, akoyebisa, akotaka na ndako na ye biso, kyoto bima boye. Pourquoi yo okendaki kokutana na Madebo? Moto yango nde biso tokoyeba. Mais ata moto moko te akotelema koya kotuna ba bêtises wana. Aza te. Prends ton lit et marche. Continue ton boulot. Sala mosala na yo. Mosala oyo ebokolaka libota yango wana. Sala boulot na yo. Mais bato bazo continuer kosala ba émission. Na ko attaquer ka bato, bato nayebi bato oyo tokutanaka na bango. Bato tolia na bango sani moko, bato toloba oyo. Tolia sani moko na bato oyo. Tomela na bato oyo. Mais lelo oyo na temps ya likambo, oke sala moninga émission, oloba mabe ya moninga na émission. Est-ce que na 2017, 2018, est-ce que Kyodo ayebaki ke babuzo oyo esalema? Ayebaki te? Eza yo pe ndenge osalaki yango na 2016. Na 2014 yo moto otala nga oyebi ti. Yo kanisi ekenda wapi? Mokolo ezali. Mopepe ekobetaka boye pu epumbwe. Mopepe ekobetaka boye pu epumbwe. Oloba nini? Ya pasi eh. Ya pasi makasi. Masa na nga, zwa courage. Zwa courage wa mobali, wa bosser, travailleka bien. Comprendre? Travail na yo epesa yo succès. Bato oyo baloba wana batalaka yo. Bavandaka soki bamoni yo na film boye, faut bavanda batala ndenge ojouaka. Comprendre? Bato wana ba continuer toujours kotala yo. Nasenga na ba fans tout ya masa na nga, bozala dessus te. Bozala dessus te. Naloba makambo ya Herman, eh. Makambo ya Herman naleka nayebisa bino, eh. Botika na temps ya likambo bokesala moninga ba émission ya mabe. Lelo oyo Herman azui contrat, amosala mosala na ye ka na James Mutombo. A travailler na James kuna na Afrique du Sud, a travailler na Muscador na nini, na Paris, na bandeko mosusu ya moke moke, aboma groupe. Atalaka groupe, aboma groupe na ye. Akomosa travailler na bato wana, bato bakotisa wana. Sikoyo bato mosusu bakomi kaka, Herman, Herman abengisaka bato te. Herman soki akomi film na ye, bato bajouaka. Bokojouer ndenge nini? Bino bato mabe. Likambo ekomelaki moninga, bino nyonso bokomamata na likambo bozokita, bomata na likambo bozokita. Lelo ekomeli moninga, lobi ekomela yo. Il faut koyeba kotala liboso. Makambo nyonso wana yo mpe osalaka yango. Oza lokola ba biso oyo te, biso ozala ba innocent na internet. Biso tozalaka ba fidèle. Soki moto aza, nalobaka na ba émission nyonso, soki oza leka, leka ata na media, lobaki Billy akosaka, nga nde naza boye, nazala mwasi ya Billy, nazala na États-Unis, to nazalaka wapi, nazala, leka na émission loba. Biso ozala ba fidèle. Boza lokola ba biso te. Na ba vie na bino bosalaka ya mabe wana. Mais tango ozomona moto oyo bosalaka na ye ba vie wana likambo ekomeli ye, tika kotyola ye. Po lobi ekozwa yo. Lobi ekozwa yo. Sikoyo, sikoyo, eh, Gabriel sikoyo azoyebisa, azoloba, eh, yo pe ozoya koluka ye, abenga yo sikoyo, yaka bi, yaka bi ye, yaka bi, putain. Est-ce que, est-ce que moto ako raisonner boye? Moto vraiment, moto ako raisonner boye? Ya pasi, eh. Ya pasi, ya koluka ye ti. Ya koluka ye. Kyodo, na peso ozala numéro na ye ti, ozala numéro ya Kyodo. Malgré numéro na ye wana personnel wana eleka, eleka te, akangaki yango. Numero privé wana eleka te akangaki yango. Napesa numero asalela mpo obenga ye. Aye mpe abengo abengo eh, makabi makabi yo ah, tala betise tala betise tala betise tala betise se kobulaka mwana vanda kobule mwana bipeti oyo eh, obulaka ye ti mpo motu ntango aloba makambo boye azalaka deja na baintention mabe contre moninga ya pasi eh? ah mikolo bana poto babenga nga je m'en fous na place nga moko naloba je m'en fous seke bino mo bobenga kombo na nga je m'en fous hein ya pasi makasi eza bien te eza bien te bokama bokamata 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 kombo ya moninga botombola yango botya yango lokola drapeau bobanda kotambola na yango mpo likambo ekweli ye eh, eh, eh. nazoboya kotanga kombo ya motu moko awa eh. na privé asengaka nga bapardon trop na mwa eleki oyo na mposa otanga kombo na ye te me oyebi kaka ntango foto na yo eyaka okenda mbangu mbala moko okeluka ya mode mabe boyebisa mbiye vraiment mbiye eza na foto mbiye foto na ngai eh, boyebi ti nga na oseya nga na oseya bamai nyonso ya mike mike wana soki etamboli etamboli oyo okokota na oseya nga na oseya saska ya mode abenganga mbiye oza wapi nasi papa na na pale yaka sikoyo pesanga foto oza nango wana supprime yango soki ezala mpo na modele totokani te ya ata bapado osenga nganga na ngai nayoka yango te na ngai nayokisa bino ndenge ndenge bato bayokaka mpo ntango bosala moninga bongo il faut yo mpe opalpe nano yango oyoka ndenge nini esalaka mpasi mais lita ya kanda nayebisi yo baaudio na eza baaudio na eza ah clarisse eh, clarisse elanga ba audio naosala mama na émission na ba audio wana totala place otambola totala place otelema oyo ekosalela ngai émission on se connaît très bien très bien très très bien qui est qui ya bien te Mabe makasi. Mabe makasi. Napesi mbote na balandi nyonso balanda nga pena na eh, Edino Bilengi eh, Edino Bilengi TV ba mbote ebele pena bisika bozali eh, basango ya Congo tala kaka eh, basango ya Congo sango ya Congo yango topesa bino ti napesi mbote na bato tu balanda nga pena bato tu oyo pena bazalaka vraiment liboso ya ba ecran na bino mpo bolandaka biso bo continuer toujours ko s'abonner lisusu en desordre bolanda ba émission na biso bo consommer yango parce que yango vraiment nde epesaka bino ba bien napesi nanu merci ebele ebele na ye moko pena le king de la presse le king de la presse respect napesi bambote ebele na bato to nyonso balandi biso nabosani te na nsima kamera na nsima kamera eh, nabosani te na nsima kamera Ryan hmm? le prince du royaume Ryan l'heritier du trône Ryan Leboga na sima camera respect na yo ntango bomona bilili ya kitoko boye eza mwana mobali oyo vraiment eh, tala kaka les jours nalekisa liboso ya camera ah, bato bokamwa bi eh, yeyo nde moto afilmaka bomona ye mpena Ryan merci vraiment mpona baimage oyo ya malamu oyo vraiment ozopesa baninga merci lisusu na bato nyonso oyo mpena bazalaki contre betise ya ba emission oyo baninga basaleli moninga parce que na soli soli mpe na bandeko ebele ya libanda bamosusu mpe basepeli te ndenge baninga basali emission moto azwi problème aza ndeko na bino pourquoi bino bandeko bobanda lisusu kotya moto wana mal à l'aise mpo na nini mpo na nini bato ebele basali ba emission me bato natangi eza bato na biso ya kati ya boite nde bato nga natangi esali mpasi okoloba makambo wana te ya kabibi jamais okoloba yango jamais lita kanda jamais okosala yango tendresse dibinga jamais bokosala yango te bokosala yango te en tout cas vraiment merci nakomi na suka ya émission na ngai mokolo ya lelo tokutani na bino vraiment na numero ya sika bye Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo.